Napesaki yo voila. Bible ya suka yango oyo sala sala pamba te mokili ekomi na pasi batu na yo baza koniokwama. Papa Simon Kimbangu azuaki bible, bible wana batangisa ngai yango ba, ezali epai ya papa ezali ya mulayi boye mais volume ezaka mwa munene. Moto mwindu kino akosepela. Boyoki eh? Ba papa to ba koko bamonaki pasi ya pamba te. 30 ans ya boloko nani? Pona loposo mwindu. De 40 à 45 ake kozwa bokonzi nionso ayaki nango. Afrique yango oyo. Ba nani bazali kotambusa yango? Mundele to moto mwindu? Mutu mwindu. Eh bien, tozonga lisusu kuna? Eloko te. Ah, donc soki tolobi mabondeli ba mosusu ah, pasi ya pamba. Te. Tokolonga mpe tokolonga te. Likambo ezali wana. Butu ata eyingeli ntongo ekosala nini? Ekotana. Tozali kokende. Ata ba mosusu baboyi na bango, oyo tokotikala tokosala. Boyoki eh? Ingeta. Toye kokoma na esika oyo. Makamwisi ya Tata Nzambe. Na Bible oyo eutaki likolo ekitaki, nakende kozwa yango, eza quelque part. Bapoye! Tata Mwanda Varelo oye! Tata oye! Ampesani! Voilà. Papa, sonyi te, yo moko tata Kimbangu. Ya solo, ya solo. Oyo combien? Trois quarts bien un quart. Banebi te yo moko ebisa bien na ngai. Papa. Trois quarts. Ah! Merci Zambia na ngai. Merci Zambia na ngai. Ma papa ya mundela. Ma papa. Ma mundele kazari na mutema atata Zambia. Akamata okamata te. Akamata yo oza na ole. En tout cas, papa, merci. Yo nde représentant, hein? Merci, papa. Merci. Ma papa, teni ngai bien na motema ke ngai eglise te, Satan azali mingi.